À la hauteur. Ogobini awate, ogobina wape, ogobini awate, ogobina wape. Isobini la kanzambe, zambe na kuta. Ni awate, ogobini wape. Ogobini awate, ogobina wape. Isobini la kanzambe, zambe. Ogobini awate, ogobina wape. Isobini la kanzambe, zambe na kuya. Ogobini awate, ogobina wape. Isobini la kanzambe, zambe na kuya. Isobini awate, ogobina wape. Isobini la kanzambe, zambe na kuya. On y va. On y va. Ogobini awate, ogobina wape. Ogobini awate, ogobina wape. Isolobini la kanzambe, zambe na kuya. Ogobini awate, ogobina wape. Isolobini la kanzambe. Évangéliste Toteye, Papa Mayanta voulait mater Goteye, Kaïbe na voulait mater Kuyoge, Salenaka mafuta te kange, Awate Salenaka maite kange, Soko Soluka mbongo okozwana katia, Soko Soluka mosala okozwana katia, Papa Mayanta voulait mater Goteye, Papa Mayanta voulait mater Goteye, Oliva, Yeta Tanzambe. Évangélisant Toteye, Papa Mayanta kulemba te kuteye, Kaïbe na kulemba te kuyoge, Salelaka mafuta te kake, Salelaka maite kake, Yeta Tanzambe. Tikansamba salelo bolam kakandengo zo pepa ndenge pe pasi ezobima ba problème ezobima kakandengo zo pepa ndenge pe ba kambo nyonso ezoleliso ezobima e yawe nzambe na bomo ya zozo esika kati na yo solution ezoya kovanda na makambo nyonso ezolelisa yo. Alleluya. Tolingi toyoka liloba na nzambe miso na biso akokangama. Moma yango ebelemi bien-aimé. Yawe nzamba lingi alobela yo. Yawe nzamba lingi apesa yo témoignage à malamu. Yawe nzamba lingi apesa yo prophétie ya solo. O ezali loba na nzambe. Banda kobondela nzambe kotika momo na maboko na ye. Yebisa nzambe lobelanga. Yebisa nzambe Tiamaloba bomo ikati na motei wana ya kotelema azala simple instrument oyo nzambo ko utiliser puissamment azala simple instrument oyo akomema liloba bomo ikati na bomo inanga azala simple instrument
o nzambe okotondisa ye na puissance ya prophétie ya liloba afin ke nga na arrache o nini na ye koluka na tongo ya lelo na témoigner yo nzambe tobondeli na kombo na Yesu Kristo tombola mongongo kobondela nzambe. À qui d'autre pourrais-je te comparer dans les cieux et sur la terre? Car au plus profond de mon cœur, je ne connais qu'un seul amour. Le Dieu qui pour moi s'est sacrifié, qui se donne tout entier, le roi qui se suffit à lui-même. Tu es tout ce que j'ai de plus précieux. Tu es tout ce que j'ai de plus précieux. Kolo liloba non de pesa abomoy. Même si ka kufe telemi tango liloba no ezoya ezopesa abomoy. Esika mikakata no bitune zangi biyano na mabota kolo tango lilobeye ne ezomema délivrance ya libota. Nous sommes pour le combat et la délivrance, Seigneur, de nos familles. Kolotozon di makodef, ya lelo, ozana biso longo, parce que komama, na kozala kana bino, tina suka ya mokili. Telema lokola tata, taumela lokola bampate, oyo wapi yozo mema na matiti malam, pe na mai na kimia na kombo na Yesu Masia Nazareth oyo aza mokonzi moko pe mobikisi oyo moteme ndimela nde tosambeli na kondima pe tolobi amen. Lelo 40e combien 13e atondi kanzami po ezana ba mama misu bazo comprendre mystère à chiffre. Pour ce beau chiffre et Rolando a un numéro de téléphone. Namoni maman beti kaliki na lobi nzamba otika la nzamba. Mais abosane lo motango lobi mwana ne aboti na 9h45. Merci pour ba commencer ba komi. Tango azolo ba 9h45 ya somo na ka 9h. Mazoe bate 45 ou on ezo sala pe 9. Siko sali 9 ya 45 na 9 ya R1 9 plus 9 sali combien? Bon 18 on a monté que son 59. Donc ce qui t'a ekoki et sali nini ekoki bien aimé tala mutu okofanda no kimia me batu ba oselo ba démarche musala yo fandi na yo me batu ba komo lobela yo ba obenga oka yako banda tala ba contrat ndezo salama ya zamba pesa mutu moko taba contrat munene atana musala no amuke wana zamba fongola contrat na vie na yo nazomona batu nyonso bazo comprendre sonde ko mwazane na 4 kuna a comprendre makamna zoloba bakele ko lobelela ondenge kaka ba lobelela mama oyo pendant que yazo kemba a sacrifier loko pona ba veuve zamba zo tinda batu bake loba pona ye basalele ba texte nyonso basalele ba examen nyonso ya kende ka jour ya engagement. Si vous comprenez des talio, où est-ce 13e? Ils ont 13e. Réalisez. Il y a 4, 13e à l'élo, 4 plus 3 plus 1, ils ont ça la 4. Donc, il y a une présence ensemble, l'élo nzamba sala bino bolam. Alléluia. Naïka l'élo pour na combat Yesu Masia Nazareth na pambola ndegomo. Vous avez vu na famille na bino, mutu ana combat bimate. Nanzela no obima te o comprendre mama olo bate po ya ona na biso bien lelo o moni nanzela na yo mutu a kombo ya référence ko obima te o comprendre te mama nanzela na yo o ko bota mwana moko a changer ba donner ya vie ya famille na bino mon frère o ko bota mwana moko a changer ba donner ya famille na bino oya zondima esala mandengo wana parce que affaire oyo ko sila yo on a terminé le verset mobo yo fandano papa diga Ruth chapitre nango 3 na verset 18
Ruth chapitre 3 dans verset 18. Sunga bandeko yo mona c'est mona kodef oyebi biso to respecta lelo banza. Lem sunde kwa sa pembe no ayeka lelo. Salisa ye sunga ye. Pomba la sima o sunge sute oyeba yemo. Lelo sunga peut-être mali boso ya kodef. Ruth chapitre 3 verset 18. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Et Naomi dit, Naomi a lobi na Ruth. sois tranquille, ma fille. Fanda kimia mwananga. Ruth alelo saka ya moi cité. Tama kamboza na esprit. Ce qui est esprit est esprit. Yoka bien-aimé. Frère, sœur, fanda kimia. Fanda kimia. Bandela papé diga. Sois tranquille, ma fille. Masiko lokola leo na lobi zala tranquille. Merci. Na bandeli zala tranquille. Parce que assurance est en ngambo na o. Alléluia. Assurance est en ngambo na yo. Ya yebisa muninga lo banzamba na côté nanga. Yebisa bien nzamba na ngambo nanga. Bongo siko mutu aza na nzamba obanga nini? Aobanga nini yaya? Atambonge tomo pepe koya. Balobi elongo na ye toko matali likolo. Era, matela non era. Era vini, yara ma fille. Tellement ça très importante pour nabiso. Yaka yaya. Zala tranquille. Na ebite poni malobane matinga atambonge ekoya elongo na ye to matalikolo okomata po azanzam lelo eza likambo ya batu oyo bakoloba loba pona yo ndeka sepse musique azoloba fo babatama oyo kotonga yo abela cœur ngana oloba lokwanga nzambe mutazondima esala mabongo. Lelo ba mettre fin na makambo kotonga kayo ko imilia kayo ba se retirer na bango oya ko continuer ko tonga famille na bino a continuer ko tonga yo po bozo lekisa moment ya basse ya mukolo ko luka aya ko sengo pardon on a déjà frappé na maladie moko songolo yango banguna na yo bakobatama banguna na yo bakobela ba AVC soka lingita yango ya tika na lobi muto azondima esalama na famille na bino. Ah, yo mona kinde kwa zote mona so mone lokola ndenge so mone la ye bakotinda la bino tanta ba ya mabebo kolia ete. Alléluia. Na sepeli na zo témoigner na ba verset biblique. Mais yo mone ka ndenge mona na sepela na bandoka na mtema na soza na Bible tena sombela ta Bible. Muta zo témoigner na ba verset onga na yebi eza pe bongo. Mais yo témoigner na verset te tiko ndimete ponani. Mutu na mtaotea na ndenge na ye. Yango papa Anderson boko spo sangisango botele penza témoignage pa bango na pesa moko na ndenge ka ya babongo lilobezo bima linga kaka ndenga zawana ngana sepeli ne ka ndengo wana yango na bata social ko luka ye vrai mutu évangélisation ye wana ye pina take kotaba ndumba kotea bango bien abisi bango ya dégâts. Alléluia. Avant moi nous ayons manasengio ça le fort. Bandeko balanda biso na de la foi TV natala kota papa Bogos Anderson. Bandeko balanda biso na de la foi TV papa Bogos aocha numéro ya date ya mamo date bobe bozo babage. Yaya la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. Ba onyo suza na babage nzama pambola bino. Et loko nyonso ezalaka na esprit simana yango. Et loko nyonso ezalaka na esprit simana yango. Est-ce que vous comprenez maman nazo yebisa? Papa azwa pot de fleurs na yebisa wa tcha na kati ndam. Ya kitoko mais ba jeune fille a beau type très belle. Mais eloko mobile si on a ba obala te. Mukolo prière kota ki na ndam. Pot de fleurs pasuka. Papa asilika asala ba AVC akufa bana mabale comme Olanda. Donc, pot de fleurs, et zo la kisake bokangami,
siko muto mukila yo yebiso bino bolata baba bino akopesa yo ba illusion mabele bele tika na yebisa o job alobi ce que je pense c'est ce qui m'arrive so na yebi ke badge oyo eza idolâtrie te soki nzamba tende ko na conviction a chango mama Jean aleki a tepa ya ndeko na ye a déclarer maloba et lobi te mukolo ndeko musa obela na famille to za na problème cha badge te circonstance wana te badge d'ambassade badge est le logo te eza papier mais seulement que présence à badge oyo elakisa ke nazotombola Yesu Masia ya Nazareth nakata badge wana komba de la foi ezate mais kombo eza kuna ka Jésus-Christ Nazareth a écrit Jésus-Christ Nazareth a écrit Seigneur Jésus-Christ écrit quelque chose ezaka na komba Jésus-Christ de Nazareth ya mutu na mutu même longi ya mutu tango elongi na ngai continue le pongo batu na bandoki ba obanga bayebi ke de la foi ye awe komi problème mais so mutu pa misala mabe akoti bato azolo ba te mutu misala mabe asali akoti ya tout geste tout symbole a une signification tout symbole bien aimé a une signification mutu akosa yo te yango bino bayembi pe ba réveil yango bo sabano bo fa une église mais bo betaka musique ba vina bino échanger te parce que tant papa na bino lo makam bo sa bato ali boso ko comprendre la vision yango bible so bato ali boso ba koma bato sima ba koma bato ya liboso na sala ga rien pour rien sonza matindi te na sala te ba jo bo moni mutana tida prière expression attitude ya mutu nuance et annonce ngelo mususu surtout les artistes comédiens aoye bisayo les expressions et puis ça message mutako le biso ba problème na yete ka mais au moni kaka zo lela aolo banete mami zo tang du coup oyebi ke mutu azana tristesse ana problème rien qu'une expression c'est dit tant ozana bacho expression mutu wana eso ko annoncer vie de prière yango batu nyonso wana wa badge na tindi otoke soma mbongo mena lobi na yo ozana ngo samba pambola yo parce que zo comprendre ozo comprendre yaya tombola loboko likolo bien aimé loba tamo pepe to ba mbonge zoya loba nazoka ote loba atamo pepe ba mbonge zoya elongo na yo Yesu Masia Nazareth na komata lokola mbongo yemba skolo yembo alléluia kosala 17 kosala 17 okoko ma papou oyebi David a solo si j'avais le zèle de la colombe je m'envolerai je trouverai du repos okoko soit pe repos okoko soit repos yemba lo yembo alléluia tambonge pe mobe pe goya alléluia alléluia elongo toko matali kolo alléluia Poyo zamoko zia mo bébé mon peuple koko souffler tata to mati elongo na yo na obanga te ya tato la kabanga te na yebi Yesu Masia oza ata matimoli mabulu na zobanga tata mo peuple mbonge zo na zobanga te alléluia na yebi oza la prière oza la liboso na ata bongeye la méditation pour na yo yaya alléluia Jésus atako pasi ko umela na bomo inanga na banga te ata pasi so umela libota na obanga te atako bako sekanga Yesu na banga te na talela yo na boyi lisumu pona yo na boyi ko iba ko sala mabe lisumu pona yo pona yamba yo Yesu alléluia tata kota likambo ndeko kaka ni bandelia nanga baseka ya servir ye na debi o adibi baseka ye akalokola yo Jésus
Andimina sanga nyonso Alléluia. Tala ndengisa baso visiter. Mopesi na nyo. Akokuta nona entreka na porte d'entrée. Elongo na yo na kokoma kaka. Yawe ikolo. Okotia opepenyo so abangati yawe yeri yoza abangati yawe yeri yoza nazali na posa ya kotanga kelasi. Nani akotangisa leo bana? Nani akotangisela yo bana? Nako mabotima kokite na luka oncle tanti. Nani akosala. No kwazolo bazotala bana na ye. Alléluia. Alobi nanga na kokipe kosala lokola basusu eye. Simba kuna na suka protocole payé. Jésus kuna na. Asina boy koteka nzoto. Na boy koteka nzoto ya yapo na ndimeli yo Yesu. Na yamba yo Yesu. Ya yo boye lisuku pona Yesu asa wapi? Na boy nanga ko sede na université. Jésus. Alléluia. Alléluia. Libota ebengane. Libota ebengana libota sundola. Yaya osala nini? Akosala nini? Alobi nangana lekeli tango. Yaya yo balobi o lekeli tango. Basotangiro aji yaya musale sa teliba les até. Jésus. Balobi sa suki. Balobi sa suki. Elokana yo na kokoma kaka. Yawe. Jésus. Ikolo makasi koleka. Elobe. Yabo pepenyo. Nayembi Yesu Masia Nazareth osa. Merci. Merci. Tombola loboko mba likolo azali. Oya batela kayo azali. Papa de ningo na lobi. Oya batela kayo alobaki na yo batela kimia azali. Ataba oba sobundisa bazo monana. Mais oya batela kondira zo monana nanu te azali. David a dit, l'Éternel est mon ombre à ma main droite. Asa pene pene no lokole lili na yo. Mais bato bache mulili na vino bazomona lokolo otikali yo moko. Or, et lili na mulili ya mona na kate mais il est là, azali. Tombola loboko likolo. Tombola ka loboko. Tozo bele la ye. Ndenge toganga trois fois le nom puissant et glorieux de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Isana makambo salama na bavia batu. Isana makambo salama. Nanzela na yo moto motu ya kobima. Et puis yo kotika la référence. Okotika la référence ya libota na yo. Na solo ba oyo soki ba mama na biro ba bota. Mon frère bandekoro ba bota. Mais comme tango yo bota li pamboli. Oye ko changer ba donner. Rabo sankara ba santa baboshi. Tombola loboko bien aimé, nous voulons invoquer. Et ça n'a pas tout nous survivre gloire en Nzambe kana intro. Zacha kutana kine na porte d'entrée. So ba musuba kutana na porte de sortie, yoko kutana na porte d'entrée. Okoyoke sengo moko na motema sima na kobela komba Yesu Masia Nazareth. Oko senti ba problème o yaki na ona tongo lala ki nango lamuki nango o sentir etike son équilibre te. Ndenge mwana a témoigner awa kuya ki kuna a santa ki kimia na motema. Ndenge lingo salamela osiko. Problème eza nini liboso na kombo na Yesu Masia Nazareth. La Bible dit c'est lui qui a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Ce qui te dérange, ce problème-là a un nom. Mais Jésus-Christ Nazareth dont je te présente ce matin a le nom qui est au-dessus de tous les noms. Il a un nom. Il a un nom. Il a un nom. Tomba lobo komba. Ndeko mona ki na ndaku. Porte fongwa mi pantan nazo déclarer bazo bimisa ye moko zo mi mona ndenga zo bima na porte.
yango lingo salamela o olingo bima poliloba ezwa esika na motema na yo tombola kalobo protocole veiller sécurité veiller tout autour à makada tala ndenge ko salama soki mu pepe ya passe ya ki mu pepe molimo musanto eza tombola lobo frère ko za distrait ça n'engage que yo so saleli ki frère na yo au saleli charisme nzambe ba memela ke charisme te c'est toi qui as un problème mais lui s'appelle la solution à ton problème. Ce qu'on s'est donné par Naïf va changer l'histoire. Ton bas beaucoup bien aimé, je te présente maintenant la croix de Golgotha. Car la croix c'est le lieu de la condamnation de l'ennemi Satan. Oh bien aimé, pendant qu'on obéit la Christ, famille n'a bien qu'on connaît les kambumoko, changement beaucoup de kota yaya, nakata limumu na yo, changement beaucoup de kota, nakata santé na yo, changement beaucoup de kota, nakata vie na yo, bongo beaucoup de kota. Il y a qu'un seul nom qui peut changer, il y a qu'un seul nom qui peut bouleverser, il y a qu'un seul nom qui peut changer l'histoire à cet instant. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Écris avec moi, Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, alléluia, alléluia. Talanenga zo se manifester. Regarde la puissance du nom de Jésus-Christ. Et pas il m'a côté babele la combo oyo. Et tika la bongo sans que ça là-bas est fait. Regarde les effets, regarde les effets, regarde les effets, regarde les effets du nom de Jésus-Christ. Les effets du nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus Massia Nazareth, il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom qui sauve, qui délivre, le nom qui change l'histoire, le nom qui emmène à la destinée. Rabosa, Rakamana Rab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 
Regarde la puissance qui monte. La puissance qui monte. La puissance du nom de Jésus-Christ qui monte. La puissance qui monte. La puissance du nom de Jésus-Christ. Ezolongola na belamba matanga. Ezolongola malemilamba kolela. Ezolongola ma masque vieillesse. Ezopetola. Le nom qui purifie, c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Rabosa. Tu vas expérimenter la présence de Dieu en toi. Aujourd'hui, c'est le 13e mercredi. 3 plus 1 égale 4. 4, c'est le chiffre de présence de Dieu. La présence de Dieu est là. Azali bosona yo, il va s'opérer. Bakunda bino wapi, bakunda yo wapi. Bakundela yo ba na place nini. Bakangela bino na zamba nini. Mai nini bakoti sabino na famille. Nani angwa sala makambo azan nandi. Aloba maloba biso peto ye koloba. Lelo liloba na ye na liloba Yesu Masia Nazareth. Eko kutana. Kombo na ye apese la bino na famille. Na kombo Yesu Masia Nazareth. Ezo kutana. Na moni mwasi oya fila na ini mwana kufi. Azolela. Liwa ekutani na kombo ya pomoy. Liwa ezui pomoy. Ayo nyose kufa na vina yo. Ezo kutana na kombo ya pomoy. Nengo zobele la kombo ya pomoy. Oye kufa taba mfule leka. Nanzela na yo ezo pima. Belela. Jésus-Christ de Nazareth. Allez, talaba effet, redefait. Allez, maintenant on vivre par effet, talaba vivre par effet. Le fait du nom de Jésus de Nazareth. Et ceux qui te sont délivrés. Et ceux qui les sont timola. Et ceux qui sont na zamba. Et ceux qui sont na sena mai. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Tosoganga pour la 3e fois. Chiffre 3 est un chiffre à résurrection. Et ça chiffre à résurrection. Yaya, oko simama de la manière où non simama te. Kondima solo longi sada. Maya miso koma bilei. Kole la butu moi na vina yo. Oya motema nani akoyoka. Si ezo kufela kaka yote. Et pourtant bon moi na yo chaque mercredi. Yo anoza lundi yo na ba jeune. Nani akoloba na tina na yo po passer ngo eleki. Nani akokata likambo na yo. Nani akokata. Azotelema. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Nous allons crier pour la 3e fois. Belela pour la 3e fois longo nanga. Jésus-Christ de Nazareth. Fantastique qui ya. C'est Yoka.
Fandaka kimia. Yaya fanda kimia. Vous savez, le Saint-Esprit a ça la mission makambo obiso moto kokate. Alinga souffler siko na tombo. Ko ça va distraiter. Protocole nazo bon de lo veiller. Pour mon pépé moko ko souffler na kombo Yesu Masia à Nazareth. Mon pépé. Oya mona za makasa ko kanga mon pépé kanga. Ndenga ko kanga mon pépé tezo simba yo. Ndenga ko kanga visate. Ndenga ko kanga vie chrétienne na yote. O ko avancer na vie chrétienne. Et pas il luna biloko ko seko ko pima. Ezo salama. Mon pépé lingo souffler. Ba mswe ko simba bango na libumu. Ba mswe ko simba bango na motema. Mswe ko simba yene longi. Mswe nzoto mobimbe ko senti mon pépé na nzam. Talande lingo salama. Père, je déclare na kombo na yo nzamba kondima nanga. Problème nyoso est senti puissance à mon pépé no molimo mo santo. Pendant que je parle, que le vent souffle maintenant, au nom de Jésus, allez souffle, allez souffle. Talendez vous pépé souffler, talendez vous pépé souffler, talendez vous pépé mémaillé souffler, vous pépé mémaillé souffler, talendez nga solo sika bachaye, parce que na yonde talendez aussi maye, talendez nga aussi portete, talendez ça aussi maye. Allez reçois le vent, reçois sans le vent du Saint-Esprit, allez sentez le vent du Saint-Esprit, allez sentez le vent du Saint-Esprit. Yaya simba mana simba là. Atana 4 kuna je déclare mon pépé sionné 4 et sionné 4 5. Alléluia sana libanda. Osana libanda soyez saisis par le feu du Saint-Esprit. Mon pépé me mona destiné. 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 Dans mon pépé sont soufflés au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Nazo déclaré pour nabatu nyonso. Oba kanga bino quelque part. Makamunyo so sa le simbate. Ato bandi osili sakate. Obandaka bazemi me obotaka te. Obandaka commerce me ekomaka na suka te. Makamunyo so sala musala esuka na nzela. Ata balobi na obenga yo, babengaka yo te. Batsayo na molaya singa. Nalobaki awa na nzela na onde loko ebima. Kosala distraite na okundola o na kombo Yesu Masia Nazareth. Tangu Lazara bimaki na cimetière azaki na basinge kangaki akako tambola te. Esengela ki ba yekola Yesu Masia tala protocole veille kuna. Veille na Jésus Christ de Nazareth. Esengela ki mo yekoli lokola biso lelo ba de la photo sala. Poto fongola yo Lazare basinga po otambola. Et pas union so kangama na obimisa yo. Nazo bimisa yo na kombo Yesu Masia Nazareth. Eloko nyonso banda esi la raté, o banda fiança esi la raté, o banda musala esi la raté, o banda razemi ebimaka kaka ezalaka ba complication. Ato bandi musala moko fo maladi moko ezwa yo okata lelo ezo sika yo singa wana na okata ngo na pouvoir epesa melenga uta Golgotha. Tombola loboko mobali bien aimé ndenge nazo déclarer na kombo Yesu Masia Nazareth. Singango eza wapi na lokolo? Eza na loboko. Eza wapi? Na pesi ordre. Veye. Na pesi ordre. Ale singa katana. Nde na solo boy oko bouger. Ndenge zo tira me zo bouger. Ale zala libre. Ale singa katana. Ale singa katana. Na lobi sheni nyoso bakanga yo katana. Na pouvoir pesa melinga na Yesu Masia Nazareth. Ale katana. Ale katana. Ale katana, ale katana, na lobby katana, ndenge na solo be katana, ale koma libre, na lobby koma libre, koma na destiné, singeso katana, singeso katana, singeso katana, singeso katana, singeso katana, ngana so kata singa oyo, yaya oya kotika mutute, bako osuki so sika wana te, projet ya nzambe so suka wana te, ale singe katana, ba chaîne katana, ale traverser. Yesu Masia zanzambi. Nani wanazana makoki okato singa. Soki Yesu Masia Nazareth te. Oya kanga ki ona na pesa ki autorité, autorisation. Nani autoriza ye akanga yo. Okufela kaka bana. Ye ali akabana yo memaka pasi ya zem. Ye alela ko bana. Akomisa nzoto na yo lokola nzoto anyama. Fobo botaka na césarienne. Nani aloba vubu taka na césarienne? Nani angu wana loba ndengona?
tata lelo kaka nde bakanga ye tela ndeko ndenga azofongwama nde akobota mwana aza na kombo nde akobota bénédiction tato ekobouge secteur moto ezopela libumu ezopela moto soki mutu aliaka bana amelaka makila ya bazemi lelo azokutana na makila ya Yesu Masiya ya Nazareth nalobi akutana na makila ya Yesu Masiya ya Nazareth nazodeka likolo ya Rachel ale libumu ekoma moto au nom de Jésus Christ Nazareth ekoma moto au nom de Jésus Christ Nazareth mwasi nyonso aza na problème mabota o batia eloko na libumu ata balobi nyoka nkao ata batia eloko na kati ya libumu nde nazodeklare awa atobota na bacésarienne ndeko na nga mobali oza awa o omonaka ye mokongo libumu pasi douleur nyonso ya libumu ata ya mwana mwasi ata ya mobali pendant que je déclare bana kolibere ata eza maladie myome fibrose ata eza hémorroïde aletika nom de Jésus Nazareth nini ekosila te papa la nous semble la pona bande sur place lobankolo Yesu Masiya Nazareth lobango avec foi kolo Yesu Masiya Nazareth lelo na obota lipamboli ya famille nanga nazobota lipamboli ya famille nanga ataba sekaki me bamona na nzela nanga lipamboli ezobima au nom puissant de betele maboko makasi ya betele maboko a bien betele maboko a bien soka biblia sala kotelema moto monta ko beta to lobi na sala musala nzambe na makasi nanga azanzambo ko changer directive na ndenge lingi po musala ezai Moumbu so babine ke na gauche ke na gauche. Moumbu zong sa bo zong si boy. Papa diga Naomi alobi zala tranquille et en plus. Sois tranquille ma fille jusqu'à ce que tu saches comment finira la chose. Fanda kimia mwana nangai. Zelati tango okomona makambo oyo ekosila. Car cet homme ne se donnera point de repos. Moto oyo akomi pesa repos te. Akofanda kimia te moto oyo. Papa trésor pour ça. Akofanda kimia te moto oyo. Qu'il n'ait terminé cette affaire aujourd'hui. Sokiye akati likambo oyo lelote. Batu nyonso ba comprendre ngate. Papa diga pardon. Bande langa verset 18. Et Naomi dit. Naomi a sa image ya église. Parce qu'à sa moisi. Tant que tu as l'église, tu as la Bible, s'il vous plaît. Tu as la Bible encore. Église, tant que tu as l'oba, papa dit que bisom tu as un représentant. Il y a Jésus-Christ de Nazareth, physiquement, devant son peuple. Donc quand on parle de l'église, au sommet on a biso, basali ensemble. Na bana tamere to composer église. Tant to sangani to former église. Or Naomi aza mwasi. Mwasi symbolise l'église. Siko c'est l'église ne ezoyebisa yo mwana nza. Naomi alobi bo sadi église elobi. Zala tranquille mwana nanga. Suite ni papa. Jusqu'à ce que tu saches comment finira la chose. Tina tango yoko yeba ne makambo ekosuka. Tina tango yeba ne makambo sali. Ekosuka. Yaya okufa te. Il faut mon ande makambo sali nini. Ekosuka. Te. Lem soso comprendre ngate. Na lobby o no so sala ba complot. Ba lobby yo na libota no bo kota te. Na na so ebisa yo ke etikali quelques jours kota déjà décembre. Oh décembre ça final. Chiffre 12, nombre 12 et longola mutu na ngambo meme na ngambo mo. Mosusu au kota et puis au traverser. Tango traverser au côté 2019, n'engo bo côté li n'engo bo nini, boko pimela. Fanda na osiko. Trésor, et comment compliqué quand tant to komote, to koteya.
ye di makambu oyo moto akopambola kozwa kimia te soki nanu te asilisi affaire oyo lelo yoka bien okokufa te mwana nga okotikala pe na bapasi seko na seko te batela kimia jusqu'à ce que omona makambu oyo ekosila toke papa. Car cet homme ne se donnera point de repos. Ah, c'est là. Moni moto, oya simbili pamboli na azwa kimia te. Amen. Nalobi moto yo nzamba utiliser même yé po azali pamboli pona yo akozwa kimia te. Ndengo za na prière yaya soka bengi téléphone eza éteint obio tche na silencieux. Yaya akotika te. Ako continuer ko benga tikil te ko sila oyoki coup de téléphone oyambi balobi na yo zwata moto zwata moto ya kambang ata mbongo ko fute zate biso to ko sa nini to ko fute la yo na zolo ba oswa kimia te car cet homme ne se donnera point de repos. Qu'il n'ait terminé cette affaire aujourd'hui. Soki asilisi makambu oyo lelo te. Yango wana oloba lelo mercredi ko ya frère Pichu Mwanza évangéliste Pichu Mwanza mwana biso KDC. Ye mutakozala. Yango déjà ba maman na dédié déjà nzembo moko pour na bino ba maman. Maman bola mosalela nga na mokili na koki jamais ko bosana. Or, so na poni na olinga maman parce que la maman symbolise l'église. Nyonso otoza na moto ozo ngona sema kola Yesu Masia na kati église. Na nzela oyo wapi azo sala na mwasi na yaza église. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, affaire oyo ko sila te ti okomona ngwe kokisa. Parce que Jésus-Christ de Nazareth a déjà écrit, maintenant il faut que yo sa nini o témoigner. Non le bandité ya oko témoigner. Yango moko ya botika batu na 4 témoignages ya pesa mais mata muke pesa parce que tolobaki za makambo ya kosani ni ya ko témoigner ezaki na mwasi moko afande na mabela malamu nzamba za na formule te ya di nzamba za na formule te famille moko bazaki penza béni papa maman batu soki babala ni mwasi na mobali après mariage bazela eloko moko mingi bazela mwana couple o bazaki béni parce que bazaki papa na maman na bana na époque bango bazalaki valeur mingi ezalaki considéré na mutu soka boti mwana mobali ke mwana mwasi oyo lelo ezandenge mote aboti bana mibale ya mibali. Donc en d'autres termes, il s'agit un couple heureux parce que baboti mibali pour na tango wana basi bazako compter bangote bazako compter ka mibali. Alors comme on a bango baboti bana mibale ya mibali ya liboso mobile ya mibale mobile, donc ils étaient vraiment très bien, un couple très heureux. Mais elle va passer salamaki. Là c'est bazaki nzale. Bien aimé tika na biso. Omoni ko sambelo to sambe. Parce que pendant que tu vivre dans ce moi, tu as un problème. Attends, mais pour abattre le donc nous aurons toujours besoin de la prière. Donc mon tour abandonne la prière, afin de la prière. Attends, la prière parce qu'il y a des choses qui continuent. Les gens qui parce qu'il est heureux, mais il y a un problème, il y a un zala muteyaki. Tant que problème il y a un zala, bah fondaki na mboka mo abenga mo Bethlehem. Bah bité à Bethlehem, bah benga mo Bethlehemite. Bah zala ki bande kwa Bethlehemite. Couple mo oye bien mo très bien, ça couple mo eye bana. Couple mo eye bana ça la pena succès. Couple mo ba ye bana fort, mais na kata Bible. Et ça couple ya Elimelech, na mwasi na ye Naomi. Baboti bana mibali. Tamba boti bana ba réaliser que passer na mboka nzala. Bazui décision. Moi si na mobile. Balobi to kende na pays ya Moab, na Moab pas Moabite. To
ozoke na mowe po kuna biloko olieza na bandi couple bato bafandi malamu soki likambo eza mwasi na mobali fo basolola mwasi aza mosungi mobali aza responsable chef de famille oyo wapi mwasi akozwa autorité te likolo mobali na ye parce que c'est le mari qui est le chef mobali nde moto aza mokonzi na ndako mais mokonzi mpo tindo tosala makambo mabe bayokani na teya mateo naloba oui ou non kaka oui ya pamba ekobongiselo vie oui mpe ya pamba ekobebiselo vie eza na bato ebele lelo baza tranquille posé parce que alobaka oui moko boye lelo oui wana ememele makambo malamu eza mpe na bato mosusu alobaka oui esika koloba oui te e oui wana lelo ekomplika ye vie bato mosusu mpe balobaki non lelo non wana ememela bango bénédiction alobi te soki nalobaka oui na esika wana mais lelo nazolela mais mpo nalobaki non nde naza na vie ya malonga mais mosusu mpe azo regrette parce que alobaka non esika oyo akoki koloba non te nasepela mingi kokanisa mingi bandeko basi ebele bosa awa lelo frère moko garçon moko atika yo na bana ozo souffrir seulement ka mpo moko bokutanaka ntango alobaka sepeli no yo olobaki oui kaka oui na yo wana yango ecomplike o vie yango ecomplike o vie mama na bino ndenge alobaka oui epai ya papa na bino papa azalaki na famille moko réclame elelo papa akufa lemsu mpe mama akufa mais oui ya mama ekitisi descendance ya passe ya alliance oyo papa na mama basalaki donc alliance papa azalaki na famille mabe papa na mama papa azalaki na famille mabe mama aye alingi papa lobi oui bakomi ko vivre na papa baboti bino alliance ya famille ya papa et affecté maman tango elati mama boti bino ekiti pa na bino pe tango ekiti pa na bino sans koyeba nzambe ekiti de génération à génération lem su papa zate mama zate mais bino botikala ko embrasser kaka loko boyeba te yamba oyambi mais oyebe loko yambi te osutuka boye nzoto nyonso baby maladie baby betio pour ce baby yo pourquoi parce que oyambaki eloko oyebaki te tango oyambaki musupe famille mama baza mabe papa zaki malam aye tango aye pa ya mama akoti na alliance ya bilaki la kota ba mama combien de bana mibali bazaka bien na vie azaka ne bien azo évoluer sans problème famille na bango ezana mpokate très bien mais seulement tango bimela yo fiancé tango bala yo achona nda ko bala zo balo musale ko mobeba lelo musala ya garçon bato et beba akoma muta passe mais famille na bango bana bilaki mabete mais à côté na malédiction par alliance ya yo oyo aye ko bala keba na bato sangisa na bango nzoto keba ozoiba alliance ozo sala te mon frère ozoiba alliance ozo sala te ma sœur na rappela ko chaque fois voie par excellence il y a transmission d'esprit mabe c'est les rapports sexuels si vous comme moko na kotika ko rappela le côté si vous comme moko oza a mais ozaki moko na osa komane déjà na banana ana mwanda ana kimpese aza en Europe aza wapi à l'étranger mieux au vivre mais boane nzoto moko Naomi bazui décision balobani ba oui bakei na Moab tamba komi na mboka wana esengwe mati makasi isana makamusu na vino e bimelo lokola bénédiction mais za bénédiction te et rien de peut détruire yo église ozo comprendre ngam nazolo et loko nyonso komo ne kopeso forme ya récite tala nano est-ce que eza pona gloire ya nzam toté si tu trouves que loko na sala c'est vrai nazo mona penza nazana pousa ya pied micro donc sono lobika ba pesa nga ba pesa nga mais condition ni na ina zuilango soki ko pesa gloire pa nzambe te ya tikala maboko pamboze la ta nzambe tikala maboko pambo oya kozwa akomona na arenya liboso na yo mais azui eloko ekomemele conséquence lobi mais yo na tango yo kozwa ekomemele conséquence te bakomi na mboka wana tali eloko kitoko bana na bango babali basi donc bana mibale bazui basi mibale moko azui mwasi na ye babalani mais eloko grave batika lobota te
bobali ici mais bazui ba kokote bazui ba kokote yoka siko makambo ekolanda oleba suka kaka nde babali babotite yaya bali abotite leki pa bali abotite Naomi ne Elimelech bazo se la misusu yaya abala ndenga bali akobota eloko te et comme tour leki pa bali akei abali mwasi eloko te mais oji c'est ça ni problème à liboso bana ba obota te babandi ko progresser bayoka mwana moko déjà kufi abali mwasi abotite akufi oyo susu mususu abali mwasi abotite akufi bakotaki na mboka tata mama na bana mibale mais comme tango akobima makambo changer batikali mwasi na mobile bazolela bana baate toyaki na bana bakufi babali batikili biso pe bakokote la biso pe se komela bino na famille ndeko na bino abala akufa atika mwana pete ta mususu Bible lobi ole batika la ndengwana pendant que batika bale bazo se consoler ta mususu passe sur Mati Naomi Elimelech apesi etoli zo courage ta mususu pe Elimelech comme olela Naomi a pesa un conseil a fortifié mais il y a un moment qui est arrivé Elimelech a koufi Naomi a tikali moko donc Naomi a koufeli mobile a koufeli na bana mibale a kotaki na Moab na esengo na louange toye na mboka o eza malamu combien de personnes lelo tant ba chama corona étranger bande kono ba chama corona étranger balobaki to komi na mboka oyo mabele to mona bande ko basoma mapangu na ba Congo ba koma ba s'invertissa na Congo biso pe to komi mama nanga bande ko nanga ba olongo na passe mais banda kota na mboka akenda ko kangama bamvule bele contrat bien musale salawate asala bo simba te musutu le mususu mona fanda na sima batu bango pesa ki bongo bien aimé Naomi a eu décision lobi na moni lo enfant na mboko te fona bima a eu décision a ebisi ba belle sœur na pana Naomi pana Ruth alobi na ba bino botikala na zongi na zongi bino botikala alobi te biso to Orlando babo kilo bakomo Hollandais bakomi keke pa bite bozonga omoni ngande na zaboy sona lobi na bota mwana ti akola bobala ye eko simba pete et puis âge nanga na okoka lisusu te na luka na bota alors pona bino na ko freiner ba vie na bino te bokende na bino ba résister pendant que ba résister ba avancer ba kei et comme lokola lisolo ya Eli na Élisée suka awana beta suka awana na Jourdain alobi te to ko avancer babandaki na Gilgal ba kei ti akoma ti na suka yango Bible lobi celui qui persévérera jusqu'à la fin c'est celui-là qui sera sauvé. Bien aimé, persévérer obanda qui prier le msumutu bobanda na isa lemba so bitumbe komi makasi na via mutu c'est que bénédiction komi pene siko ya ideza na batu mususu akomi pembeni ya lipamboli tellement makambo ye makasi bitumbe makasi a se retirer tango se retirer okomi cible ya batu misala mabe maboko nyoso beta awa ndengo menasa bango so bazuyo ba récupérer yo bako salo mabe koleka ndengo salaki po ekomaki na période moko yo menaki bango vidi yango bien aimé dans le Seigneur seul conseil na pesa yo ba pekisa yo eloko nyonso mais ba pekisa yo présence en Nzambe te parce que batu bako boya yo otikali na Nzambe tant Nzamba ko pambolo ba oya mais soki batu balingi yo Nzamba lingi yo te otiki Nzamba kaka bato ba sepeli no lelo loyi bangwana ba obwa kisao kangama na Nzambe alors bozonga baboyi bozonga aboyi bakomi quelque part or pa ayoki conseil alors ça va maman na baiser na zonga a baiser a zongi Naomi atuni Ruth bongo yo o kendete alors bité
Nzambe na yo aza nzambe nanga. Mboka na yo eza mboka nanga. Alors par là j'ai réalisé que Ruth azalaki Moabite, mais ezalaki kaka physiquement, spirituellement azalaki Bethlehemite. Est-ce que vous comprenez mon biso? Moment où on a traversé na Moab, ezalaki école moko nzamba lekisaki po alongola ye azongse na mboka elaka o ezalaki Bethlehem, parce que na Bethlehem esika nde mokonzi akosala nini. Moto moko comprendre te. Na Moab apparemment biloko eza, mais mokonzi obima na Moab te. Mais mokonzi akobima na Bethlehem. Siko ye Ruth akoye kotikala te, parce que Ruth elakisi ami. Ruth elakisi ami. À d'autres termes, elle est satisfaisante. Alors la seule personne qui peut satisfaire l'autre, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Il y a le secours de l'homme n'est que vanité. Comment on a satisfait l'homme, l'homme a rendre mauvais service. Mais ce qui nous a satisfaire, c'est fini. Mouta olongolango azate. Akangami na Naomi. Baye tina mboka. Moto azokangama na ye azana image ya veuve. Veuve kolanda opesoni. Veuve bakabila ke lamba kolata. Veuve bapesa ke lokole mobala kufi bana bakufi denga ke na mboka na bakochola ye. Mais akangami na ye. Or Naomi c'est l'église. Bien mettant aux églises, batu bakopeso toli. Église ngo bokenda bozwani ba prière ngo banda bobanda. Le msu na ndaku ndengo yebo olingate ba yeba ko ye prière. Po soki ba yebi ba obetso mabaku. Ruth pas quoi trouver ba mauvais conseiller. Yoso landa etala or pa zongi. Mais or pa ko zonga na ye histoire de kufi. Yo kanga très bien. Ruth place akendaki akeko kuta na mobali. Ya vie na ye. Akuta na mobali. Mobali yango azalaki un grand homme. Un grand homme na kombo ya Boaz. Or Boaz Eli Koloba, la force est ici. La force, ma casse est ça. Pourquoi Baloba ma casse est ça? Na songi moi musika pour na songi so. Na descendance. Il y a David. Nzamba ebisaki David. David alobi na nzamba bina yo ki posa na tongela yo ndako. Nzamba alobi ne Moïse, abine David, makanise za malamu. Mais yo te mto tongela yo. Atongelanga eza Salomo mwana nawe. Salomo tango ekoki atongi ndako nza. Tango azotonga atie deux colonnes moko boy. Na ba colonne atiaki colonne moko ezaki na gauche. Apesa ngo kombo colonne de Boaz. Donc c'est-à-dire la force de la maison est ici. Vous comprenez frère? Ndako nzam force na yango eza na colonne oyo. Et colonne on va bien yango Boaz. Tanga la Bible bien. Boaz amona bana basi ba Bethlehemite ya bien ba so sana kati ya vini na ye. Mais ils n'ont jamais trouvé mon amour sur le cola Ruth. Ba moné inutile et lamba bien ezate azape na afani na veuve mais azobimisa moi solopé ya veuve pour epé mobile akufa. Dikuta mwakomi aibisi Ruth aibisi na mabite na kende mamanzale lekio na kende takota bilanga na lokota taba biloko mike yo kana biso bien dans le Seigneur kaka na nzela lo sambo yaka papa mama kaka na nzela lo sambo zamba kuta niso na lipamboli na yo yaya esala meloka na nzela prière yaka yaya zamba kuta nisa yo ma sœur mon frère na bénédiction vie na yo. Écoutez bien aimé tangu kaka komi histoire eko changer. Bref, Boaz atali abando pese ba privilège et enfin aiko tomber amoureux na ye alobi nonga fona balaka amwano parce que selon Mibeko il fallait héritage etika siko héritage yango etika la pa nani il faut tika la pa mwana Ruth soka boti mwana on a descendance na ye
Donc bango ba hérité ou eza héritage ya mboka na bango. Baye ko lingana. Balingani libale leki malam. Après quelques jours, Ruth aye ko zwa Papa diga Ruth chapitre 4. Ruth chapitre 4. Versets 13 à 17. Ruth chapitre 4 verset 13 à 18. Boaz prit Ruth. Boaz a bali Ruth. Qui devint sa femme. Oyo wapi akoma ki mwasi na ye. Et il alla vers elle. Pe akendake pa ina ye. L'Éternel permit à Ruth de concevoir. Zamba permettre na Ruth. Moi so amona na ki akufela mobile. Moi so amona na ki tina tena miso abato. Ruth aiko concevoir abali a concevoir. Ya ona bandolo bana basi nyoso bobala boza awa. Soki mutaloba ko concevoir te ngana telemi lokola nganga nzambe na lobi na kombo na Yesu Masia Nazareth. Ndenge Ruth abalaki a concevoir ki yo po concevoir au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au concevoir. Au concevoir. Et pas ima lobe loba manga pe na eko loba. Bango ba lobby de la foi pas zoloba na pare à Jésus-Christ de Nazareth. Na lobby au concevoir ndengo balaki na kombo na Yesu Masia Nazareth. Et puis que l'union se kouya. Aeko concevoir qui a permis c'est l'Éternel. Nana soboya et sa famille. Nana soboya za kota mobali nanga. Nana soboya côté nanga. Nana soboya bato quartier. Mais lelo l'Éternel azolinga yo concevoir. Amen. Mon frère, nzamba azolinga mwasi na yo concevoir. Ataba loba bobota te, c'est le temps ya gloire na nzam. Toke papa verset 14. Et elle enfanta un fils. Pe baboti mwana moko. Verset 14, les femmes dirent à Naomi. Bongo mwasi basi babandi koyebisa Naomi ozaki sans valeur. Béni soit l'Éternel. Tika nkolo apambolama. Qui ne t'a point laissé manquer aujourd'hui. Oyo atika kiyote ozanga lelo. D'un homme ayant droit de rachat. Mwana moko ya mobali oyo wapi. Akoki kozala na droit ya rachat ya biloko oyo. Ebongisa mipo na bino. Et dont le nom sera célébré en Israël. Oyo wapi kombo na ye ekozala célébrer na Israël. Oyo wapi kombo na ye ekozala célébrer na Israël. Na otolo bane bandeli awa ya makambo ekosila te soki nanu te yo o vivre gloire na nzam. Ane oye koleka boye te soki nanu te o tatoli. Yango nazoye biso bien aimé dans le Seigneur. Nzamba zolo ba awa basi ba komi koyebisa Naomi. En réalité Naomi batu bakoye ko memele sango malamu te. Bakoye koyebisa yo moni bitambula tambula na yo okenda na mobali na bana. Ma oye ko zonga na mboka oyo na étrangère oyo memeli biso tina neza nini parce que yo ndongo sawana mobali na yo na bana batikali na mboka oyo kendaki ozongi maboko pamu. Mais nzamba changer ba donner. Bakomi koyebisa ye. Oh nzamba pambolama parce que katina yo mobali moko abimi oya kozwa rachat et puis kombo na ye ya mwana wana ekotanga manakati ya Israël mobimba ya ona lobi ya so ina famille na bino mutabota mwana te oya tombwama mutabota mwana te oya sisa ba classe mutabota mwana te oya kenda liboso mutabota mwana te oya na sagesse na intelligence et comme tango o nzamba sala na nzela na yo na bana na yo wana ya moko abima mwana oyo kombo ne kotanga mana Congo kombo ne kotanga mana Afrique kombo ne kotanga na Amérique na zine Océanie et c'est là au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa tokemba. Verset 15. Cet enfant restaurera ton âme. Mwana oyo ye akobongo la motema na yo eko changer elimo na yo ekolongo ya passe et comme ya esengo. Et sera le soutien de ta vieillesse. Payé akozala lisungi ya kibompaka na yo. Car ta belle-fille qui t'aime poète mwana na yo ya mwasi ya mwana na yo belle-fille na yo alobi l'a enfanté. Oya lingaka yo abotaki. Elle qui vaut mieux pour toi que 7 fils. Oyo wapi ye moko elle mwana moko oyo azamalamu koleka bana sambo oyo leki na kobota. Naomi prit l'enfant et c'est là papa yoka balobi Ruth aleki bana 7 oyo Naomi abota. Ruth aleki bana 7 ya ona zoebisa mutu moko oyo aussi o perda nzamba zana makoki
ya kopesa yo ata moko oyo ekoki koleka nyonso yo perda obungisa ebele me nzambe aza na makoki ya kopesa kaka moko échanger histoire à vie, échanger histoire à famille, échanger histoire à secteur na bino. Balobaki na secteur o moto longa koko bimate, mais aye ko bimana nzela na yo. Ya on a joué ça moi c'est mon sala ba fortement. Na ko bisa batu beaucoup fela batu belé na famille. Et comme tango nzamba permettre ata mwana moko na kati ya famille na bino, apa musabino pinzoli abana nyonso bakenda, apa musabino pinzoli abandeko nyonso o bakenda na famille parce que comme temps oyo nzamba allez vivre gloire avant la fin de cette année. Dans l'année prochaine. Dans avant la fin de cette année. Toke papa diga alobita la riti oyo somona aleki bana sambo alors qu'on regrette bana na yo bibalo ba kendate parce que yemoko belle sœur na yo mwana na yo propreté mais belle sœur aza plus que bana sambo oyo ko ko bota maloba one ko consoler motema ndenge consoler motema na ome consoler motema na yo na lobi ndenge consoler ki motema na ome consoler motema na yo batali saka ba perte o sala na vie mais na sambeli nzambe koloba lokola ndeko na Moïse alobi tika o nyoso bungisa na erreur na yo ya bolenge o zongo na bolingo ya bonzambe zamba zongi selongo na bolingo na ye ya bonzambe o nyoso sala na ba erreur o perda musala o perda nyonso ya tika nzamba pesa musala moko apesa mwana moko apesa mobali moko apesa fiancé moko apesa ndeko moko apesa nzela moko soki banzela sambo ebeba menzela moko ekoto na destinée. Verset 16. Naomi prit l'enfant et les mit sur son sein. Naomi tangayoki maloba oyo azui mwana wazaki pa na ete amemie pa fandisiye na tolo na ye et elle fut sa garde. Bongo ye mo akomi ko lengela mwana o parce qu'à comprendre que mwana oyo nde ye wana za motu ya pona ngai. Les voisines lui donnèrent un nom. Bongo ba voisine o bazaki tout autour na bana na bango bakomi na bango s'intéresser na moi soazaki inutile. Et Bible lobi ba pesi mwana wana kombo en disant na kolobaka un fils est né à Naomi. Mwana moko abotami epai na Naomi et elle l'appelèrent Obed. Oyo wapi bakobengaka ye Obed. Ce fut le père d'Isaïe, père de David. Oyo azalaki tata na Isaïe, oyo azalaki tata abotaki David. Écoutez. Yaya Ruth mobali akufa déconsidéré. Azolanda mwasi o azanga tina mais azobosana ke batutan bazomona inutile bazobosana ke mwasi o azolanda eza église. Mwasi o yazolanda ye wana za Kodef. Mwasi o yazolanda ye wana za CFC. Mwasi wana yazolanda na njili oyo wapi azolongwa mosika atiki mboka na ye atiki komine azofanda atiki quartier azofanda atiki ndako azofanda alandi mwasi oyo nzoka azolanda église etanga komi Bible lobi ayeko bota mwana wana boti komone Obed. Or Obed ye wana mtabota ki Isaïe abota David. Or David na nzela na ye nde Yesu Masia Nazareti abimaki. Te o comprendre nga bien te. Aboti Obed. Obed akekota Isaïe. 1 Samuel chapitre 16. Nzamba zoebisa aebisi Samuel jusqu'à quand okolela pona Saoul et si na boakie kende na libota ya Isaïe na poni mwana moko kuna ona zo wendre lokola roi. Est-ce que mtu mwako yede ngai aloba na David roi? Olobi moyebe lo olobi te. Soko oloba ka David roi. Siko yo rit o azalaki inutile. Akeko bota mwana oya boti Obed tala descendance. Le loto solo bela rit parce que nzamba koti saki na lignée o Yesu Masia sengeli abima. Rit o azalaki veuve, rit o ndeko mona na inutile na miso abat. Mais na nzela na kokangama na église o azalaki Naomi akoti na descendance. Yesu Masia akoti na descendance na ye. Bible lobi Obed ayeko bota Isaïe papa aboti bana. Na parmi bana na ye ezaki na mwana kombo David. David ayeko botama. Or na nzela na David
de Yesu Masia yeko botama. Yango Bible bisi ba bengi Yesu Masia balobi Jésus-Christ fils de David. Yaona nya yebisa ndeko moko sa awa. Ya soki na famille na bino mokonza bimate. Soki na famille na bino mutu aza considérer bimate. Pa David mutu bimate na famille wako iko défendre famille. Baninga bazana ba magistrat, baninga bazana ba kingani, baninga bazana ba président, baninga bazana ba to batombo na famille. Oh basoza lipambo lipo na bango. Mais yo basomo na bino pamba, mais na solo bana tongwa lelo. Lokola mutu moko aza lokola ndeke likola nzete, alinga ndingisa nzete ndeke po kende na ye, na bandiko loba na kombo na Yesu Masia Nazareth, na lobi pambo la na famille na yo na nzela na yo yaya mwana motuya abima na zoebisa mwasi moko alelaka douleur affrontement douleur mabota na yo yaya ebimisa mwana oyo akobimisa mokonzi ebimisa mwana oyo akota famille na alliance ya batoyo balongana yaya ndenge na zolobe sala mono de Jésus-Christ de Nazareth ndenge na zolobe sala mono de Jésus-Christ de Nazareth ya soki na famille na bino babota bino batakwit babota bino batakolela babota bino ba stérile mais comme tango nzambe a permettre na famille na bino ba mama na bana bazala na famille na bino bato valeur bazala bato considération bazala nzambo akangama ko rita kangama kina ye asa nzambe yozo kangama na tongwa lelo yango na so déclarer na kombo Yesu Masia Nazareth ya ndeka descendance à Jésus-Christ salama ndenge descendance à vie na bino salama oyo kakata mwana mwana libota na bino na kwa kuna nzamba tomboli ye oyo kandeko moko ne sika songolo nzamba élevé ye moto azondima nzamba sala grâce et salama na famille na bino famille zangati na kap famille zangana ngotina na ngo bima na famille olokola mutu na bisa osala makamusu e koma na famille ata bosali ba cotisation mais zo tenir na ngokakate otali yo moko za na prière aw mais to yeba ke soki to suis problème ata ya $50 mutu pa ko kufa mutu pa ko kufa parce que otali liboso mutu azato otali sima mutu azate otali yana bino liboso musale zate otali oya bala kuna libala se kufa na lobaki ba komi osala même ba complot lokola ba réclamer na stérilité bosa réclamer na célibat mobali abala yo tala ndenge je ba ke kabola yo na ye mobala bando buna bi ve komi passe na kende étranger ko kende étranger wana yo tikala kene pa na bino tala nde bazo soigner célibat tango yo songa pa na bino mobala kenda poto na débit téléphone elengi moi 50 ezo ya moi loko ezo ya pona bana mais comme na tamo ko silence koti téléphone elela lisute obanda ko lukana numéro de téléphone a changé oyoka pa batu oh non abala mwasi moko boye oluki na ba démarche nyozo zwi numéro na yo bengi aibiso teza problème mukanda fallait kana leka par mwasi moko boye mais jusqu'aujourd'hui il y a une suite favorable aucune suite favorable na part na yo pourquoi pas réclamation balobaki na famille na bino nde bozana na bokufa ka ndengwana bozalaka ba célibataire donc célibat moko eza prolongé pas koki jamais ko permettre au fond ndako ya mobali pas ko permettre même ba frère na bino azana mwasi na ndako atazana mwasi na ndako suko na fa benga na ye o yana biso mbala za méchanté ezande réclamation na famille na bino bokoyi ko fana na basité mibali pe ba basi pe ba ko fana mibali te yango ba créer la bino ba makambo nyo fa ba créer bino dazo ebisa mutu moko ata baloba ndengwana mais nzambo yo rita kangamelaki na zoloba azala nzambe no na poko na tongwa lelo moto azundi mazala nzambe no na tongwa lelo yaya na nzela na yo ata baloba ko bota te bango ba boti bazo chola yo mon frère yo sana mwana te bazolo boteka mukongo parce que sana mbongo na zo ebisa mutu moko awa ata na famille na bino ba stérile baza yaya suki bato baboti avant yaya bana bazana bakombo te nzambe nanga pesa mwana moko ya référence Yesu Masia pesa mwana moko ya référence na solo bezala yo so sala sacrifice awa na nzela na yo yaya mwana motu ya bima na nzela na yo mwana valera bima yaya babota na bango yaya même koloritsa bota ki Obed aboti Isaiah aboti David abimisi Yesu Masia Nazareth na lobi mo bato bakobikisa mokili oyo ata na nzela liloba nzambe babima na famille na bino ba pasteur solo babima ya balikrote ya bamiyibite ya lukoso te me basali na nzambe ya solo babima mama tika nzamba pesa yo bana oba koki pona yo na kombo na Yesu Masia Nazareth nzamba pesa bino na solo be salamela yo mon frère et salamela yo ma sœur oh ça impossible pas bato ça possible pas oyo kata sangwande kono mo za l'étranger ke nzamba salele makamba okamwa ya mutakosa yo nzamba zana makoki ya ko changer tout batu bonga basanga ipe bango nyoti basaki na batu basunga bango ezala batu musuba banda via bunda ye moko ti aye ko resi papa bande kuna ye ya ona so bondela nzambe mutu moko ko pambola libota bima awa mutu moko ko pambola libota bima ena ezala ta yo yaya ezala yo
kaka ndenge basikaka yo ndenge bazoseka ozokangama na Ruth ndenge ozokangama na Naomi yaya ndenge nzambe mpe azomona makambo na yo yaya sacrifice ya pamba epai ya nzambe ezalaka te ezalaka yo ndenge ozondima ezala ndenge ozondima toyoka bamama Shabani bateka bakoko so toyoka bateka koko yaya bongo yo nzambe akotombolo te nzambe akotombolo te yaya nzambe akopesa oposa motema na yo te nani yango wana azoderange yo azoloba kosimba te nazoloba Ruth akangamaki na Naomi sakufa metela ndako ya nzambe ezali soki ndako ya nzambe bavantire eza ya nzambe basolo mpe ezali il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth oyo nyonso akoprepare bacomplot oyo nyonso akoloba na famille no lipamboli ekobima te ya nazoyebisa yo yo oza Nazareth oza Nazareth yango eri mpo nzambe akopermettre atikili bato temps na vie bakiti so ntina suka parce que so batio mpe kate eri mao na ndenge bapasi wana na kozanga wana kozwano mpe moye bato bayeba eza te yango fe koma na niveau moko batio mpenza ka ntango nzambe akotelema bakoma tuna eske na Nazareth eloko motu ye kokobima yaya ebima au nom de Jésus-Christ Nazareth ebima yaya ebima mwana moko tayaka kodef awa yaya toyebi combien on est des fois humilié par les païens. On sait comment on est humilié par ces gens-là qui ne prient pas. Mais il faut qu'il y ait la différence entre celui qui sert l'Éternel et celui qui ne sert pas. Où est cette différence que le Seigneur a dit? Ah, Nzamba Ritsa comme Nzambe na yo. Nzamba Ritsa comme Nzambe na yo. Nazo loba pe nazo saka. Yaya nazo loba parce que je suis venu pour te bénir. Naebisa ki batu bayaka prière lundi. Naebisi bango na komi lokola Isaac. Mi se so monate na lingina pambola. Mais na pambola ezaute. Po ezawa sa lokola Orpa songa ki histoire na yesilaki. Mais yo histoire de vie na yo ekosila te parce que en toi sortira un chef. En toi sortira un grand monsieur. En toi sortira une grande dame. Ah oya sondi me salamela yo nzambe na ngakokisa ngo ngana solo ba Yesu si azokokisa ngana solo ba Yesu masi azokokisa na lobi nzambo yo ritsa kangama kana ye azanzambe moko sala likolo na se azanzambe yo kangami na ye nzamba salo sala roots nzamba salo sala roots nzamba salo sala roots na lobi nzamba sala yo roots batu batuna kakoma boye ndenge nini eza mwana na ye mwana ne mutakomisi eboye mwana ne mutazolatisa ye mwana ne mutazopambola ye esalamela yo kaka yaya esalamela no de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ est Seigneur, il est le roi des rois. Pendant que nazoba maloba o e percer lokola mopanga na kata motema na yo pendant que nazoloba awa malobo nazoloba ezwa place na motema na yo naloba ata bandeko nanga baza aux environs nazoloba lokola ndeko na bino ya mobile ba parcelle voisine bato nyonso baosala misala tout autour yaya soko ndimaka nzambe aza tika yaya nzambe wana ozondima wana sala likolo na se soki bato basapuyana bakisi basapuyana bonganga yo otalelaka nzambe ya na tongwa lelo makambo esala riche esalamela yo ata mwana na oyo ya musala moko ahonore yo comme un enfant honore son père ata mwana musala ata mwana ndeko na osalisa ahonore yo awa azondima esalama na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth. Mon fils Jésus-Christ est Dieu. Il est capable de repérer sa bateau bateau kopia te. Et là on est sonyo kolo oyo zo mona ya passe. Et là on nini à l'estin loko nini nini sonyo kolo. Et là on nini et là on passe pas nzambe za la te ma fille. Et à la terre que personne ne te trompe. Que personne ne vous trompe bien aimé dans le Seigneur. Et pas nzambe là passe à la terre. Ce qui Congo ça passe nzamba nzamba passe te. Ya on a yebisa ko chaque fois na Congo et ana batu ba otonga banda. Technicien ba osunga biso ezamala. Ya on a lingana na tombo la kondima na yo. Et ça la melo kande nzamba zo memelo wana. Ya saisi ma na yebisa. Peut-être après 3 semaines, après 2 semaines. Saisis ma camo na yebiso siko. Oyebita unzamba zo komata o Yesu Masiya zo komana mabele. Na Jean chapitre 8. Bande wa technique bo sunga s'il vous plaît.
Tant makamwe matabou, bino pe vous en avez de prière. Au diable sait que moi, mon combat, tu vas que pesa ba instrument na bino. So vous appelez distrait, vous avez distrait, ça peut créer aussi certaines choses. Oko yoka nzambe, balinga to yoka nzambe. Et cette parole de l'Éternel te donnera la vie. Parce que yemoro Yesu masiande azali loba ou elata enzoto. Ya lelo ko kamwatana aussi sa oteya na déclarer ka ici. Concernant ma mobete maboko lelote. Parce que l'on a Isaac, mis aux hommes il n'a pas pambola Jacob. Son a pamboli Esaou non salere po Esaou a lokola Orpa. Orpa ta muninga kangamina Naomi ya zonga ina e. Mais Rit atala lobite so Orpa ozonga Orpa zonga menga na zonga te po na ebelo na osala. Yango ndeko na biso Maria loba na ebini na zo sala. Okangamina nzambe pamba te. Saisi mukola lelo. Écoutez, ndeke soza na nzete. Makamna olobesa bato wana révélation ba comprendre. Ndeke soza na nzete linga puma nzete ningana. Koninga na nzete ça annonce quelque chose. Qu'il y a un mouvement où salami ao. Nazan ndeke. Naoni sa nzete. Mais muto aza prudent. Yene mta senti mouvement mo katina. Quand muto aza prudent. Oaza prudent au senti. Yana zo bano soko zela. Na suko beta maboko Dieu a des choses à réaliser quand Nazolo Babo, lui il est là pour s'opérer. Azan Zambé, de la foi on n'a rien à faire, bien aimé dans le Seigneur. De la foi on est là qu'on s'en la terre. De la foi on est là qu'on s'en la terre ya nazalo kola yo ezaka ande Christ amemi singa pour na pesa yo maya bomoy. Je suis ce que je suis yaya. Seulement la discipline ya bon Zambé. Na musala pesi na pesa pa na yo. Kaka nde na zoteya ye mokolo musala zo muna makamuna. Nazandeke. Nazali kolanze te o ezabo moyina yo Yesu Masia televisinga. Tant nazo pungwe a na nyani ngisante. Et mon toi zo mona révélation, zo comprendre révélation. Ye wanande azo vivre lipamboli pas zo vivre grâce à ça. Non yo que l'homme a chose à distrait parce que zo comprendre. Protocole veillé, Jésus-Christ a une formule. Il n'a pas une formule pour abikisa. Il n'a pas une formule, il n'a pas une formule pour alongola mutu et longabo tutu. Il a plusieurs formules pour te sauver. Saisir l'opportunité. Kapsoki mutazo koma na mabele ndenge Yesu Masia koma. Soki batu baza prudente ya kotanga. Soka kei. Batu baolana na sima baboma makangwa. Akwa koma temps. Mais soki mutu moko kaka aniati nzete o etelema po ekomisa te. Forme ma phrase au bébé. Moi on attend et tu vas la sous-tenter parce que T est comme un I. Ya on a ibisa kiyo na oye biso makambo ba komana mabele. Makambo mabele aibisi Abakuk. Abakuk comment prophétie likola libanga po batu batanga chaque fois. Mais et comme tango ya mwasi a komi na mabele a komi na libanga te. C'est-à-dire son a komi na libanga vie à moi seul. Batu batika la kotanga ekobo na ye ndenge nazoleka boy ekokomamaka po esunga batu bakoyelo mais pona lelo histoire esili batu bako kondana lisu te po makambo na kati ya vino ba kondana yo lokolo comprendre Christ ba memi opa nanga ngam na za solution makambo nyonso et pa batu balobi oui songa na lobi non muta kochango oui azate siko sana makambo si balobela ba oui est compliqué à vie makambo si solo baka non est compliqué à vie bon soyez moi s'il vous plaît soyez moi. Mon frère qu'on a distrait et ma soeur. Obi Maratongo zonga pourquoi? Mais t'as la vie aux autres traversées. Je l'ai toujours dit. Mais aux autres rêvé. Kopé sanga théolé sanga Congo ça passe. Yo ça qu'on dépend de na osana Congo mais on dépend de n'ensemble. Kapesa batu ba tonga banda. Ça me dope batu ba la baza.
soki na aéroport lelo bato bazomata baza bakiti mpe baza siko Congo ekomi ya pasi kapona voyage na yo voyage ya bato mosusu Congo eza ya pasi te baoyo bazovoyage bazwi bavisa wapi basambeli nzambe nini nzambe asala mokilo aza moko Ruth aboti Obed Obed aboti Isaïe Isaïe aboti David David aboti Salomo mutu mbongo nazolo ba mutu moko sala meletala soki famille na bino boaka famille passe condition ya kolala ya passe na lobi na yo na nzela na yo yaya ata na nzela lo sambo na yo mutu moko ya mbongo abima mutu moko ya mbongo abima alongola famille na soni alongola bino na condition wana alongola bino sika bozalaka alongola bino na fin wana nde nazolo ba boye cette onction là ekota ebimisa mwana ya promesse ebimisa elaka kati na yo ya yo so recevoir en nom de Jésus de Nazareth na so déclarer le col à Isaac miso so monate Jacob boko azala béni ce matin Jacob boko azala béni Jacob boko azala béni Jacob boko azala béni parce qu'elle a commis vieux miso so monate où est Jacob ce matin où est Jacob qui a droit à la bénédiction où est famille so kweya où est famille so kweya où est so loba il fallait qu'à Esaú mais ngolwe poni Jacob ngolwe poni Jacob nalobi ngolwe pona yo soki na bayaya na yo lokola ya Esaú yaya mwana lipamboli abima te nalobi na nzela na yo abima peu importe les combats, ça ne me concerne pas les combats que tu as. Moi je crois la puissance du nom de Jésus-Christ. Yesu Masia zana makoke ko pesa yo. O batu ko pesa yo te. Yaya batu baseka yo. Bamona yo gloire nzambe so sopana. Bamona gloire nzambe so sopana. Bamona gloire nzambe so sopana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lo sambo lelo yango. Kozala 17 papa zoloba. Yaya na zoloba. Nazalo ko ndeke. Nzete na yo fe ningana nzete no fe ningana nzamba matisi nga likola nzete lokola ndeke na kombo Yesu Masia Nazareth pour que promesse akata vie na we bouger Bible obita mu Maria pesa ni mbote na Elisabeth mwana na libuma ningana ki siko promesse o ezalaki Jean Baptiste bouchaki promesse nzambe na libumu na yo yakobota lipamboli yango nezo ningana siko yango ezo ningana oh nengo kangamina Naomi eza sepse kodef yaya ndenge pozo simba lipamboli ya Obed ozo simba lipamboli ya Obed ekosuka na Obed te Obed obimiselo Isaïe ekosuka na Isaïe te Isaïe obimiselo David ekosuka na David te David obimiselo Salomo na zo biso na nzela na David Yesu Masia Nazareth azopiva koza 17 ya karibu makamusu sezonga te na binde ke so ningisi nzete sakei peut-être ako ningisa mukomusu so linga ke na nzete mususu ye kamana santara babushanda ye kamana santara babushi reko yoskondara babushi ye kemene santa robobo santara babushi tata Naomi ye waza église Naomi ye waza église Naomi ye waza église tala frère nanga sœur nanga kangamina Naomi Yawe Obed azawapi. Allez Obed a fina yo. Pendant que je déclare Obed a fina yo abima. Olimo Santo Osala Musala. Pour la gloire de Jésus de Nazareth. Prière des Osuka au Kalate. Prière des Osila. Yaya tombola loboko. Nana posa batu baseka kayo. Baya kofundana. Papa, j'ai un bon témoignage, j'ai aimé. Zamba Pambola, frère Nangawana. Ces frères étaient venus me voir, Zamba bénir. Parce que je l'ai toujours déclaré. Le frère me dit, Alobi papa, na écoute nayo. Maintenant, l'oba na zamu taliboso, on a boya yo na vinanga. Un frère, jeune le quoi jeune, j'ai aimé. Parce que c'est Christ qui peut nous témoigner dans le cœur. Toi, on a posé à toi, toi, frère Abi papa na ye. Na sepel na témoignage na
Alors papa limbisa na za moto pendant na ndako ba wana ba aventurier. Mais Saint-Esprit atindi ala na mwasi na yaki prière. Ala ni mwasi na asuki libanda yoki liloba esimbi motema na ye. Abi deuxième fois na fani na ngambo 4 na yoki liloba esimbi motema na abi enfin poni na za libanda na kota na kati. A côté na kati a changer a senti histoire de vie na ye et comment changer. Nzamba tombolié azote ke loko ya valeur ayeluka bi papa sambela tala loko nzamba pambolinga nazote kango sambela tata apambola ele kamala. Alors bi papa ya ona sakolika na lobby parce que na ndoko boya yo. Nzambe wana wazo témoigner biso azo sala siko na kati vino. Ya jinata batu bakosa ba complot ba lobby ya nzamba za moko. Et c'est lui qui dit un mot et la chose s'accomplit. Tombola kalobo. Kozano 17. Ne kozana 4 tombola kalobo. Ngana e barate so na teyo neni. Na e barate. Na bo moto ko comme ça na suka. Jamais juste à cause de l'abandonner. Autant on a banga nzam. Et nzamba tiko na même situation. Yebisanga nzambe pas salo bolam ana posa tout na ba konza Congo. Nzambe fa que tout na gouvernement pour asalo bolam. Quel est ce Dieu là? Mais c'est un Dieu qui peut demander à personne. Yo moko banganzambe ya banganzambe. Banganzambe ma soeur, mon frère banganzambe. Na bondeli na komba Yesu Masiya à Nazareth. Pasi na yo eza pasi zo matana motema nanga. Mais tika na l'action nzela ko pambolama, nzela ko bota Obed et c'est ngolo banganzambe. Ritsa kangama ki na église. Mais avant que lukambongo te place na sombe lamba po mobala kufi. Avant lukambongo te ndenga mabe, mais kangama ki na église. Mbongo lukana ndenga malamu kangama nde na église tombola ka loboko Rita boti Obed aboti Isaïe aboti David aboti Salomon nzela na David Yesu Masiya Nazareth nzamba solo abini fils de David tombola ka loboko azara na formule ta tombola ka loboko zalande na présence na ye. Zoka décision na mutema no batata na zui décision otambula na obango via masumu na boy omona makambo esala melora siko na nkana ba 5 à 3 minutes et je crois la puissance bombe atomique sur ekiti na ba tierce bato ba kufa et bongo lilo banzam ou l'équipe bombe atomique dès que ça tombe il y a des effets. La Bible dit il y a rien de sa parole qui est venu et rentré sans qu'il y ait des effets. Il est là et lingo salama ozo soit promesse na Obed na yo yaya et cause appelle porte ya lipambolia musala na yo nanzela musala na yo wana gloire nzambe moni sami bayoki pe osombi bayoki pe okomi nango bayoki pe okei alléluia et cause sala ma saisir opportunité tango miso ekufa ka tango lipambole tikalaka Jacob a comprendre que papa na biso na ko landa ka ba chèque bancaire te po mukolo moko famille ko boto la maintenant so lipamboli we ko memanga na grandeur. Tombola loboko tata nazo déclarer na kombo na Yesu Masiya Nazareth oya matana ekulus asopa makila la te kota nzube Obed nyonso akangama na kata vie ya ndeko nanga mobali to ya mwasi ya papa nanga to ya mama nanga ya ndeko azola nanga ata nesika musala na ye soki bakangela ye Obed c'est pas hasard olinga ki tata mutu ataza na musala ma yo kayo ata azote kayo tika Obed ya vie na yo eko bimisa Isaïe David Yesu Masiya Salomon kolo afonga masuko kande na oloba ozwa kimia te tellement ça concentré pas de la foi t'es pas mutu asala o Yesu Masiya Nazareth. C'est alors ne ozwa kimia te parce qu'il veut faire quelque chose dans ta vie. Pendant que je parle maintenant tu l'attends de Salama. Talandezo salama qui te touche maintenant. Allez pas dans boucher on décaso ningi sanzete nzete lo salama ife mais na kata fina yo. Na kombo Yesu Masiya Nazareth. Na kombo Yesu Masiya Nazareth. Allez obeda ningana. Obeda vina yo sur Azanan, sur les mosala, sur les santé, sur les vie chrétienne. Allez bouger. Baeba mosagola sota ngapesa mu Congo. Baeba mosagola sota ngapesa mu Congo. Na lobi ya promesse à vie na mon frère. Et bouger. Kande na oloba. Atesa malade. Atela onyango zo tungisa promesse vous.
bouger. Nazolo be bouger, quand nazolo ba. Maman ko supporter te. Mon frère, si tu es concentré, awa. Mais si ka oh, on ko supporter te. Qui te touche au nom de Jésus. Qui te touche au nom de Jésus de Nazareth. Jésus-Christ Seigneur. Jésus-Christ Seigneur. Jésus-Christ Seigneur. Il y a eu 4 qui sont distraités. Bacha espoir pa batuti lelo batikala ka ndenge moko. Ndeko na yo azwa isa ye. Oyo ina ye pambe sa ye. Naza posa Yesu Masia Nazareth. Ame malita toliesi kana bomo ino. Et pas union sur ça un problème. Ou est-ce qu'on empêcher yo vivre gloire en ça. Ateza malade ata nini. So ça va problème telo bo na mutem. So ça maladie simbe sika. Naza lokola Isaac mi so mona te na pambolo. Naza lokola Jacob. Oza lokola Jacob. Oza na droit li pamboli à tata. Tu as droit à la bénédiction du Père. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Nana poussa na témoigner. Na vivre bolamu na yo. Obedi ya vinanga. Abima. Poisse qui s'engaille. Asale sengwa motema na ngai. Ata mikakatano umeli. Mais tongo ya koseke kokipe kosala. Kande ngozoloba. Allez, soyez saisis dans la puissance où molimo mo centre. Où a ressuscité. Le Saint-Esprit a ressuscité Jésus-Christ. Le Saint-Esprit veut ressusciter maintenant au bord de ta vie. Yango onyon c'est ça le quoi maladie, problème et loko nyonso. Ezotika yo puissance mo zo simba yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Protocole veillé, s'il vous plaît. Jésus-Christ Seigneur. Jésus-Christ Seigneur. Na kombo Yesu Masia Nazareth. Tata mosakolino ba bageta nga pesa mukongo. Nazo sakola. Problème union sur simbi frère nanga, sœur nanga, papa nanga to maman. Quand na on lo baboye. Na bo konzo pesa melanga. Koza 17 yaya. Likamuno ko bonga na solution pour témoigner. Na lingi tenzamba tika yo kota 2019 na problème wana. Kokota za problème mais est-ce que na problème wana? Dès na on lo ba, ale problème union so. Problème union so. Oyo le lisa yo et le lisa famille et le lisa batu na libota. Et pas na osiko lokola obé de sengela bima. Allez obstacle wane longwa. Allez longwa. Allez longwa. Allez longwa ne na olobe longwa, elongwa. Nazolo banzamba zoko kisa. Nazolo banzamba zoko kisa. Nazolo ba Yesu Masia Nazareth zoko kisa. Elongwa. Tesa ba limite elongwa. Ne nazolo be longwa. Ye mokolo na yo zoko kisa. Nzambo akupela yo zoko kisa. Mokolo pema na yo zoko kisa la yo. Na lobi elongwa. Nom de Jésus de Nazareth. Na lobi elongwa. Nom de Jésus de Nazareth. Na lobi blocage nyonso. Et pe ki c'est le nyonso. Yawe nyonso c'est intercalation. Alléluia. Kamba soko kisa. Yesu Masia soko kisa. Koma libre yaya. Tapata Yesu Masia Nazareth. Allez, koma libre. Allez, reçois la liberté. Allez, percer. Allez, avancer. Nazo sako l'avancement na vie na yo. Nazo sako la kimia na vie na yo. Nazo sako la progrès na vie na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, dit. C'est ok, moluna. Nasengi moluna yo kati na mbomo ilanga na kangami na pasi
yo nde mobikisi nanga. Nasengi ngolu na yo kati na bomoi nanga. Nakangami na pasi yo nde mobikisi nanga. Oh sembola sembola loboko na ye. Longola ngai na pasi ekimelo nanga ye. Yo Yesu kolona bomoi nanga. Gloire à toi Jésus. Molili yeye bolele sili na mitiki na maboko na yokolo Yesu sunga. Oh molili bole sili ya bolele sili ya sala na mitiki epai na obeda bima obeda bima ya nizolela obeda bima Zambe nanga atela kabana na yo yo Zambe oh yo Zambe Zambe bana na yo Mongongo na yo yango yo nakotosaka etindami na yo Nzambe yango nakozalela mongongo na yo yango yo nakotosaka etindami na yo Nzambe yango nakozalela bipai nakotambola ai nanga nkombo na yo bendele ya lokumu ezali yo Yesu nanga bipai nakotambola ngai nanga nkombo na yo bendele ya lokumu ezali yo Yesu nanga ata butu ekoumela ino ntongo ekotana ye moi mpe ekongala suka na yango ndeliyano oyo mokili elobi yango ezali se papa maloba na bongo ezali na yo Yesu nanga ata butu ekoumela ino ntongo ekotana moi mpe ekongala suka na yango ndeliyano ozosenga na Nzambe atondisio na kobima ata mbonge koya yo oyika mpiko paske obeda kobima yaya obeda zobima yaya fo bakomiso référence tala yaya na Kingandi tala leki ya Kingandi tala mama papa ya Kingandi nasengi na yo tondisanga na kobima obeda bima alleluya nasengi na yo yaya nasengi na yo tondisanga ina kondima ata mbonge koya ngai naika mpiko alleluya nasengi na yo tondisa ngai na kondima ata mbonge koya ngai naika mpiko oh sunga bomoi na ngai sunga bomoi na ngai sunga bomoi na ngai sunga bomoi na ngai oh sunga libota na ngai yawe Mosungi azali. Le Saint-Esprit est là. Mosungi azali. Mosungi azali. Azali aya azali. Soki na libota azate nazo rappele yo. Molimo mosantu azali. Mosungi asunga lolenge batu basungaka te. Mosungi azali. Mosungi azali. Le Saint-Esprit est là.
Mosungi azali. Mosungi azali. Le Saint-Esprit est là. Oli Momo Santu. Aye poya biso. Kope sansangoyo. Alléluia. Epa yase onso. Mosungi azali. Oh, Mosungi azali. Tu es là, Saint-Esprit. Au voyage à Gaté, au centre. Au voyage à Gaté. Tu es l'omniprésent. Tu es l'omniprésent. Alléluia. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit, la mort a disparu, a disparu. Dedans les pleins salut, ici le monde entier, les grands jours s'est levé, le Saint-Esprit, les grands jours s'est levé. Mokolo monene epé Samelio. Le Saint-Esprit est là. Cher Saint-Esprit, l'Esprit de Jésus-Christ de Nazareth, règne dans la vie de cette église en continuité. Na simbi sakayo kodef, na simbi sako CFC. Simba kodef tata. Simba kodef. Cher Saint-Esprit, cette grande famille, Seigneur, Oto Sanganaka pour ta gloire, n'a continué l'isuko Simbi Sango entre tes sentiments. Simba Kodef, avec un seul objectif, que ton peuple soit préparé pour les siècles présents ainsi que pour les siècles à venir. Ba vivre bo la monona se et soko zongi ba kota lola. Et comme moko kaka tata et tombo amaka tango na tango toyangani. Et ça a combo na yo Yesu Masia Nazareth, oyo kufela biso na ekolus. Natiki reste un programme aussi entre tes mains. Que cette église CFC soit toujours pour ta gloire. Jour et nuit, yo o batelaka o ecclesia. Batela. Yo o batelaka ba parcelle voisine, tata o basala ecclesia na yo confiance. Yo o batelaka ba frère nanga ba sœur nanga bazana ba maison kolo ba mesa misala tout autour tateza azarte. Même au travers de cette église tu protèges Seigneur misala na bango. Leurs services, leurs maisons sont protégées Seigneur par toi au travers de cette église. Je le crois parce que c'est toi qui es le véritable Dieu qui me parle. Yango loba ke sika boya babino na kimia botika kimia. Esika ba boya bino bo pepula makolo. Bo sekwe makolo na ko juger yango plus que Sodome. Il y a rien de ta parole qui est venu et rentré sans qu'il y ait des effets. Na pamboli bande ko nyonso bazalaka tout autour. Ya iglesia na nenga sima o balanda biso na bandaku. Tata mona pe batela. Batela bande ko na biso nyonso bazomi tout autour la njilo azao. Ba jeune frère nanga bafanda na lanjiloza atana nzela église oyo changer ba histoire de vie na ba kanisa chef balabala oyo papa ainsi que toute sa famille atana nzela église oyo porte lola et pesa melaye. Pensez na chef du quartier 4 quartier 5. Bénis tous les serviteurs de cette église, tous les équipiers. Et Pambola Banonyon Sobayaka. Bayaka Luka de la foi, Bayaka Luka Yonanzela de la foi. Batelaka Bango, Pesaka Bango Posa Mitema. Polisa Bango na Posa Banga yo. Polipambolina yo qui t'a la foule de temps à autre. Na Pambolini sous cher Oyo Tata. Mercredi Nyonso. Masalino Bakoya Koleka. Yondo za la glorifier ne tumbelo oyo. Na kombo na Yesu Masia Nazareth nzambe moko matana ekulus.
Oya kufa se kwa zana bomo. Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Zambo azwa kombo o eteki sabato. Bato bateka babiloko pona lobiko pona ba problème. Bakutana na ba kombo ya bato biki sate me bakutana na kombo na o bazwa solution. Kombo ezali kola ba kombo nyonso. Kombo na Yesu Masiya ya Nazareth de to sambela ki na kondimatolobi. Amen. Ya Yesu Masiya ya Nazareth apambola bino.